Ndenge bomoni biso na mokolo ya yenga lelo, tozali mbongo na mboka ya Allemagne et plus précisément na mboka ya Düsseldorf. Epai wapi toye kokutana na bakambi ya Lingomba. Na bongo topesi bino mbote bisika nyonso bozwami pe bozali kolanda biso. Nzinga nzinga na ngai nazali bongo na bakambi mibale. Ngai nako présenter bango te nako tikela bango maloba po te moko moko na bango ayeba ko se présenter na bino balandi po te woko ka bongo ko yeba soki azali nani pe akosala ka musala nini na kati ya paroisse ya Düsseldorf. Na badi bongo na luboko na ngai ya mwasi epai wapi nako pesa mbote na papa pasteur. Papa mbote. Mbote maman. Ya saina yo oyeba ko se présenter pona balandi ba yeba pe opesa kombo na yo. Oui, merci mingi maman. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Kombo na ngai kinanga langu Michel na zali mondimi na église kimbangiste kat na Lingomba na zali na grade ya pasteur en charge évangélisation na mokuse. Merci. Ma tondo papa pasteur pe na loboko na ngai ya mobali na kolekisa chusu micro pe kopesa mbote na papa pe kosenga na ye a se présenter. Papa mbote. Mbote maman journaliste. Okoki pe ko se présenter pona bandeko balandi. Ma tondo mingi maman journaliste, kombo na ngai papa révérend pasteur Leblanc voix mamia sangi. Nazali bongo pasteur responsable la paroisse oyo ya Düsseldorf pa ya otozwami en Allemagne. Ya solo papa pasteur to tikali na no epai na yo pamba te motuna liboso tozali na yango eza pona koluka koyeba paroisse oyo ya Düsseldorf ebotami banda mbula boni. Paroisse ya Düsseldorf ebotami depuis le 19 mars 2015. De paroisse de Sof et Bandaki. Ya solo, merci depuis 2015. Kino na moya lelo, bandeko alandi. Boyo kibino moko, ezali paroisse oyo, esi ekoli. Ya solo, to tikali wobele paina yo, papa pasteur, pona kutuna, to utiko sepela bombo milulu ya centenaire, na Lingomba ya tata moli monsanto. Alors, bino bozali bakambi. To ebite na ndenge milulu ya centenaire ya Lingomba eleki eloko nini penza oyo bo retenir to oyo boko koyebisa na bandimi ya tata Simon Kimba. Matondo mingi mama journaliste, centenaire ya Lingomba na biso liboso e déclencher makambo ebele pambate chaque centenaire nyonso kati na mokili na baikekepi beleki ezalaki na ba evenement na yango. Alors na centenaire papa Simon Kimbangu ya liboso papa ya koloba ete alimbisi masomo na biso sikawa papa aningise kipe mokili na ye dona centenaire oyo makambo mingi deja mai mazali komona na oyo balakaka biso lelo tozo komona yango. Ndenge tomoni mokili eningani lelo oyo bipai nyonso ezala awa kobanda kutu awa na poto esika tozali poto ezali susu ndenge ezalaki ya kala te mokili eningani makambo ebele ya ndenge na ndenge. To est-ce que tu crois que l'obaki est un lien na après centenaire ya Lingomba et tata moli monsanto? Si maman journaliste est un lien ndenga na uta koloba liboso ete centenaire nyonso ezaka na makambo na yango nzambe akosala likambo na likambo na tango na yango moto aningisi mokili ezali moto mosusu te ezali moko tata nzambe biso bana papa si mbango tolandi ye o tozoyoka kamatei na ye maloba na ye alobaki na biso te nzambe aningisi mokili mpona nini mpo ete bamokili basosola nzambe baluka nzambe donc tango tokomi ekomi tango bato siko baluka nzambe yango nzambe alobi aningisi mokili ekimi yango mpe ye moko moto akopesa yango dali biso toyembaka nzembo kimi tozali koluka outa pai mosusu te kaka pai na ye moko nzambe papa Simon Kimbangu donc yapa kelken doto aningisi mokili za ye moko nzambe yango tomoni manso mai makomo na kanda tata nzambe mango tuza komona pamba te ngonga na isiko ekoki. Ya solo merci papa pasteur pona biano pe sibiso to baluki sikoyo epa ya papa pasteur chargé ya evangelisation.
papa ya solo yo zali oyo akokambaka évangélisation na paroisse ya Düsseldorf. Kasi mutuna biso to liko yeba soki to ki mo wana évangélisation. Totali na mangomba misusu oyo pe tokobenga ka mangomba oyo na ebite to benga ngonini bango pe bako évangélisaka. Mais bokeseni est-ce que bokeseni zali entre évangélisation na ba paroisse o misusu na pardon na mangomba biyamba misusu tope na o yabiso ya bakimbangisi est-ce que différence ezali pambate to ebite contenu ya évangélisation epai na bango na epai na biso na lolenge ya ko évangéliser donc o yeba soki ezali kaka même évangélisation tope différence ezali. Merci maman na mutuna na kitoko. Évangélisation ezali mon français ndingologi. Na mokuse évangélisation lexique écouter. Bouke sinrel ko tuna ngai soki yango moko ezali ko sala na ngomba mususu pe ko kanika kana ngomba église kimbangiste. Ya solo bouke sini ezali. Tango tozali ezali ekeke ya mini. Et qui a été mon nom au centre. Nous allons côté en colonie sur un solo, mais nous allons côté la parallélisme. N'a pas papa si vous qui m'en ont pour la colonie qui a été un solo. Oh, il a collé sa pèse à canabayou d'Akala et il dit comme Oyo Bino ou Baby Sidi que tant en Matthieu 21 verset 43 et il dit comme Oyo et le pénalité botte à au côté d'un bon moment. Pas maté ou tant d'un la moukili. À celui qui a nommé Botami Bali, ben à Israël, les loups nous amènent dans un abaki bangiste. Tomoni na ekekeo ya mine, koloye sutan ouya silisi miso na yabi, ngai na reko kende, mais na koti kabino pambate, na koti ni kabino mosungu suwa ya kuya, akosa na kabino libela na libela. Tiko mosungu yango, mokili zali kulukaye, zali kuye baete. Kasi biso to yebiye, zali papa simo kimbangu. Yango na enseignement, to évangélisation na biso ya baki bangiste. Ils ont obtenu la vocation, ni pas malgré tout ce que leur camarade Coloyesu, ils ont complété mission de cette au centre en assez différence n'a pas sonné en moi. Kasi papa, ce qui est aux autres, il y a qu'un amaluba, oh yo, tu coloba, Coloyesu. Et pas une abango paye, baboté à qu'un Coloyesu. Na lingoma est à ta molim au centre, paye, tu côté à qu'un Coloyesu. Kasi ce qui est au bac ici, et pas à tata molim au centre, Coloyesu, tu bengi na combo ya tata de Lungana. Est-ce que Nkolo Yesu obiso tokote ya kana oyo bango babote ya kokeseni ezali tata? Merci maman la motuna na yo. Na kosala démonstration moke na bokeseni wana. Mokala na nzambe lobi na biso na Luc chapitre 13, surtout aussi verset 34-35. Kolo sazali koloba. Banda tango mulai batila bino ba prophète basakoli ya ndenge na ndenge. Bozalai koboma bango. Mais sikoyo likamanga okende musika ti tango boko ndima oyo ayeda kombo ya Jésus Christ bongo nde bokoyeba suka ya likambo likambo wana me bandimi ya mangomba mosusu bakoki koverifie yango soki bakeyi kotanga na mokanda ya Luc chapitre 13 verset 34-35 bakomona yango te Nkolo Yesu azali kozomela bango na likambo basalaki na Nkolo Yesu wana pamba te bayokelaki ye te babomaki basakoli na ye oyi. Et puis, il y a moko ba nyoko la kiye. Yango loba ki te li kambo yeko kena. Yiko lo msusu wo yeko botela yango mbuma. Yango tomoni. Nzambe mo li mo sansu tango ya ye. Papa Simo Kimbangu. Ami kaboli. Na banzambe misato. Mwini papa ki sorokele. Papa di alunga na utosoko lobele. Lokolo Yesu. Na papa di angenda kuntima. Papa ki sorokele. Tu presente Dieu le Père. Papa di alunga na Dieu le Fils comme Jésus Christ. Papa d'Angenda Kuntima, Dieu le Saint-Esprit. Tomoni ango, ba papa wana, tango ba ye, ba te ilo ba nzambe, mokilipe il nga giba ngote, me ba laksaki te ba yaki na mission, awa na sena tango. Tomoni papa ki solokele, akei, papa d'Angenda akei, me, papa d'alunga na atikali. Ce qui est dans la Bible, tout le monde a été, que le savant qui est dans le biais, bino, mosungi, oya wazana bino. Mosungi papa Simo Kimbangu tomoni ye. Papa Simo Kimbangu asali banzambe misato. Tango ye avant kende, papa d'alunga na aye kotikala. Papa d'angenda na masolo na ye tango tozalaki na ye zalo bake bango jamais pour koukoufa na étranger. Papa ki solo kele, papa d'angenda, papa d'alunga na.
Tomoni, papa qui se lève à couffer un étranger. Papa est dans à couffer un étranger. Papa, ben longana atikali. Autre chose qu'on peut dire en Yesu. Mais pour mission à continuer, dans la Bible, c'est que l'on a attiqué la qui mourit au centre. Papa qui se loge la ticale, 9 ans durant, après des fois, il y a papa qui se loge là, papa, il y a un il y a ticale. Nous autres, on a eu et bandit au lemba. Batou, comme ça, il y a un calcul, il y a calater au koufa, calater au koufa. Mais nous avons eu un programme là. Pour être mourit au centre, continuer mission à il fallait, nous avons mourit au centre, pardon, pas. Il fallait que l'on soit attiqué à la mission de l'Aïe, dans mon lieu, mon centre, dans la continuité à Moïsali. Il y a un peu de vivre dans le haut. Papa dit à l'Ungan, que l'on soit attiqué à Moussala Naïe, et pas à Tata mon lieu, mon centre, au Tobin, le papa Simon Kimba Moukiangan. Matondo, Mingi, papa, to Zali Kokoba, Kakana Kati, ya Mituna, na biso ya solo, to Zali na papa pasteur Mibale, papa pasteur Leblanc. Papa Simon Kimbangu a sali 30 ans na boloko. Pona ngai na yo moto mwindu et plus précisément pona biso bana Congo pour ne pas dire ba congolais. Kasi soki totali lelo yo na mboka yango wana ya Congo moko lokola pasi ezali kokoba soki totali na est bazali kokufa bitumbe ezali kosila te. Ba congolais baboy kondima ete papa Simon Kimbangu ayaki kobikisa biso pamba te soki ayaki pona kobikisa biso kolongola biso na pasi na bohumbu mbele pasi ekokai kosila te mbele na est bitumbi kokozala te kino na moya lelo olobi nini matondo mingi mama journaliste soki na landi yo ya solo papa Simon Kimbangu amoni pasi mpona loposo mwindo to mpona bakongole. Et puis, ma papa pe batangisi ba makila na bango mpona ka été moto mwindo azwa bonso mito alonga na bohumbu kasi pasi lezo kosila biso te pamba te si nazali na memoire malamu na 91 ou 91 ndenge ba belgi balobaka papa dengenda alobaka na ba homme politique na biso ya Zaire à l'époque et ndenge ba koti kuna ba kobima nul zero pamba te bati tata nanga nesika na yete alo tolobi Congo papa Simon Kimbangu asali boloko pona ngai na yo mesuku totali lelo yo kongole to mutu mwindo en general nano asosoli papa Simon Kimbangu te mutu nyoso asali likambo chikwa be soki tuzani rekonesa mutu na kosepela kai pai azali alo tiki no lelo banje mbezali kubima e Congo sosola Kimbangu e Congo pasi Kimbangu amonela kibiso so totali malamu nanu kongole to ba kongole na basosoli tapasi mngimbangu te tozui ndakisa ya ba arabe basosola nzambe na bango e bango ba soso tali na bamboka na bango to ya ba kretien zaka mukie me bango nyonso baza ba musulman me biso tozwaka ndakisa na kupesa example ndakisa Congo democratique ba nzambe boni batonda mikuna et boni au bazo komisa tata Simon Kimbangu o ya monaki pasi ya boloko ya 30 ans et ba papa batangisi makila na bango na kati na mboka wana donc batu na batu soko ngongo ekoke sengeli ba honore ba landa ba salela oyo batindili bango pwete abikisa bango et programme tata nzambe to kalikila tata nzambe ekokai na moto te. Papa Simon Kimbangu na 1921 alobaki ete moto mwindo koma mundele tokutamusa bamboka na biso tokozwa bonsomi mejikwa bete yokozwa bonsomi apres 9 ans ya depart na ye toya kukabula nzoto na mulimo na ye toyokozwa bonsomi na Congo na 60 don 9 ans apres don lelo nzambe aza na programme na ye kante sepe Congo ekoma na bonsomi toyokozala libre toyozala na kimia ezali kama bongisa tata nzambe me nde totya ye au centre lino toyeba ki ye papa Simon Kimbangu kati na biso bakongole to kati na biso baafricain voilà mama réponse na kopesa na esika wana. Merci papa pasteur ya solo bandeko balandi ndenge toyoki papa apesi kuto exemple ya banzembo nzembo oyo papa alobi e Congo sosola nzambe na o Kimbangu amonela oyo pasi
ya solo ebongi vraiment na biso ba congolais to mekarapé kozala curieux ya koyoka message nini to pe contenu ya banzembo wana na nzela na yango tango mosusu to kososola bonene to pe mission ya tata Simon Kimbangu. Mais soki to kei penza musika évangélisation ezali ko concerner ba tolo ba couche nyonso ya biso nyonso tozali na kati ya eyamba to pe ba oyo pe bazali libanda. Kasi na kati ya eyamba tomoni kuna bilenge o babengi jeunesse pe balobi ete la jeunesse c'est l'espoir de l'église. Mituna na biso mpona ntina ba jeune ezali mwa ebele bino bozali bakambi ya charge évangélisation toyebi te lolenge nini bokokendaka vers ba jeune mpona koévangéliser mpona koteya bango mosala to pe bonene ya tata Simon Kimbangu mpona lingomba oyo. Merci maman journaliste na motuna monene mpona mokumba oyo nazali nango ya évangélisation okeyi kotouche mingi kote ya jeunesse ndenge tolobi na lingomba na biso ete ba jeune bango nde avenir ya lingomba esengeli toteya bango liloba ya nzambe en plus koyeba liloba ya nzambe esengeli bakutaka mpe baseminare bayebaka eloko nini bakoki kosala na lingomba na biso ba jeune avant bazwa baaktivité nyonso na kati ya lingomba esengeli bazala nanu bandimi eloko tosalaka soki tomoni ba jeune bakomi na un certain âge tosengaka baya malongi bakoma bandimi de sirkua kokoma bandimi tomemaka bango mpe na kolakisa bango ete lingomba na biso tozalaka baspectateur te me tozalaka mpe biso nyonso batei bozali bana mike mais papa déclenchaki soirée spirituelle depuis 1989 toyebisaka bango yango ete bayaka tomonanaka na poko ya esantu mpo de façon que bayekolaka bamonaka soko mituna ezali nazalaka toujours disposé ya koyebisa bango soki kozali na nkokoso benga ngai soko poni chapitre songolo mpona yango benga ngai tosolola en privé na koexplike yo na bana na biso bazali na baparent ke bazali mpe ba tolo banganga nzambe natindaka bango basolona bamama to papa na ndako apesa bango baorientation ntango bakwya na poko esantu na koponaka bajeune mpo ete bazala motive na likambo yango mingi bayaka baza motive kutu keba mikolo mpona likambo etali koteya na poko esantu bayaka mais nazali na charge oyo depuis 2019 mais ntango vague ya corona eye ya kopesa biso bese tozongai quand même nsima mpo mwaya kozala na batroupema tofanda nao pembeni boye ezali te yango wana mwa bese ekotaki mais nde bajeune bazali motive tomonaka même na faki ndenge ezali wana fafor kimbangiste na kati ya faki évangéliste azali oyo azali koteya bango likambo ya nzambe papa conseiller général Nixon Tsakwameso azali évangéliste na kati ya paro na kati ya faki kuna esika ba jeune bazali ebele bon na kote esali matei mpona kozala clair ba mama donc ba jeune fille bango nde mpenza bazali apte na koteya na poko esantu mpo ete bakoka kofungwana bazala mpe na mituna ebele oyo esalaka bango mpasi tomekaka kolimbolela bango mais tomoni génération ya siko oyo na ya biso ekokani te ba jeune baza na mituna na bango misusu balingi ayeba likambo yango terre à terre mais nzoka nde ozala lingomba molimo mosantu makambo mosusu fo bazwa yango na molimo malembe malembe nzambe akofungola bango bakozwa na boyebi voilà na mokuse motuna bango otundi ngai ya solo matondo mingi papa kasi soki totikali kaka na likambo etali ba jeune to mpe bilenge pamba te bango nde ndenge tolobi avenir ya église mpe papa azali wana mpona évangélisation motuna mosusu eyeli biso papa ntango ba jeune na biso topesa ndakisa na centenaire ndenge bakendeki nkamba to mpe ndenge bakokendaka kaka nkamba nayebi te nkamba ezali mboka esantu nkamba ezali mboka ya mibeko nkamba ezali mboka oyo eza na discipline yango bato bakokendaka eske ba jeune na biso yambo bakende nkamba bino bakambi to mpe charge évangélisation nayebi te bokovandisaka ba jeune mpona kopesa bango toli lolenge nini esengeli kotambola na nkamba eloko nini bakoki kosala eloko nini bakoki kosala te
topi kote ya bango tango boko mina nkamba boko kokende sika boye pobo découvrir eloko boye topi na faki ndenge bazali wana faki bazali kotonga ndako toyebi ete na nkamba ba mouvement nyonso baza na bisika bazali kotonga pe bisika wana eza toujours na référence moko boye siko toyebi te ba jeune ya Düsseldorf tango bakenda na nkamba est-ce qu'encadrement ezalaka na ale et na retour tango bazongaka. Est-ce que vous avez un bango pour nous faire l'évaluation pour les gens qui sont boni? Merci, maman. Je suis très heureux de la jeunesse. Bisso, en 2019, va passer responsable à la paroisse Mobimba et à Düsseldorf, dans le Bokankamba. L'ingomba est basé dans Mibeko. Vous êtes pas longtemps à avoir kené la mboka nkamba parce qu'elle a instruit la mibeko nkamba na yemoko azala mibeko na yemoko na kati ya ville wana et mona niete na nkamba baki makamba ngute na nkamba beta ka basiflete na nkamba suki et le quoi 18h ekoki mwesa mobali bakoza le sika mon côté il faut qu'on kabwana ba jeune na biso mingi na kati ya faki tant bakendeki parce qu'elle est exemplaire Matei batia ki bango awa l'évangéliste na kati ya faki et mona na ki bote ki fruit pourtant ba komaki bazala ki ba fenéanté tarapona ko beta musique té ba kota ki na misala ya kobuka mabanga ko kene kota la site ya nzaza bisadi et pesa mina ba jeune en tout cas fruit ezala ki kitoko bon kamba suki okeyi kimbangi za iko témoigner pétant yo ko zonga kimbangi ko témoigner ke misala bosala ki za malamu tu za mabé ou bien ceux qui ont ma bise à dire rapport et courir et pas une langue évangéliste n'a pas dit papa pasteur a dit témoin accompagné qui bat n'a tout l'ingoma mobimba ben qui a répondu aux acquis excellents ou il s'appelle ce qui bisou l'ingoma mobimba voilà nos mots poussés et à nos noms maman maton domingue papa et à son les amis et c'est bon mingi pour yoka était encadrement et bas jeune et pour ça les maca n'a l'olengue oyo et coquille. Papa pasteur, tous allez vous belle colobela natina ya ba jeune. Tomoni le 4 août et outi koleka. Ezalaki melulu monene pona jeunesse kimbangiste mukili mobimba. Toebi histoire wana na kuzongela te o papa Diangenda atalisa ki ete mukolo wana penza ya monaki ba jeune na kati ya vallée. Awa na paroisse ya Düsseldorf toebi te ndenge bokamba ka ba jeune. Eloko nini penza oyo botalisaki na ba jeune mukolo wana pote ba sosola ete mukolo wana ya solo penza epesamela bango. Merci mama journaliste ya solo mukolo wana poga mezalaki na biso boye eke ete pardon to kosala forum toyokanaki ba papa president ya biso ba jeune il est des paroisses donc paroisse tout kati to yanto kende kuna pote na forum to kosolo la sur la jeunesse, mais malheureusement, bino mako boyebi ba difité to la nangona mboka oyo to zali apoto ya sal. Do sal eko pesa biso kokoso na dernière minute. Lokola le 4 tombaki na kati na semaine, programme na biso to memaka mo mokolo maposo oza ka le 6 ou le 7. Hein? Le 6 samedi, 7 dimanche. Bon, le 6 ne tient to zala na masolo na ba jeune. Mais kasi programme e changé ki, to ko eso ko kendete, alors programme maison ki mo ke mukesima. Kasi na mukolo mwango dimanche kubanda papa predikateur na biso asiblaki penza makasi almonisaki valeur to lolenge to mokumba oyo jeune azali na kati na lingomba donc mukolo wande ba signifiaki biso biso ba jeune parce que parenthèse to lobaka mingi ba jeune oui ba jeune ya bazage na ba jeune pe biso nyonso na lingomba na biso so totali na milulu mikoleka na nkamba me partout ailleurs bato nyonso bazalaka présent parce que papa dengi na lobai te biso nyonso ba jeune alors vous exemple ba papa ko ya deux fois que bazabi ba jeune donc ba jeune na molimo malgré banzote suki se lembi mena molimo tata tuzu ba jeune alors to la kisa ki ba jeune ete lelo lingomba ezai espoir na bango eza bazapi a venir ya lingomba pambate lelo so talibe mama journaliste ko bananga ba pasteur na zolo ba wana yo mawo to za ba jeune. Donc c'est déjà un devoir oyo tozui ko bana papa dangene ne uzulo bakete amonaka ba jeune na vallée. Oui,
ce n'est pas bajene mon sous zali ngai na yo to biso banse ndingi to zali aw to mona na kana vale et raison pour laquelle peut to sala musala na bango parce que to pona maka ete to kolanda ba ona ndenge ya bulanzela pardon ya bulingo be komisala yangona lelo lingomba sutani na poto batu basimbe on ezabiso bajene to bajene yango to lakisa ki bajene o pe baza na bazage encore bajene mike mike baye baete baye kolaka dija lingomba bokoko na biso pambati na tango tuzali kimbangi za sengila ye babokoko na ye oya papa simo kimbangu donc yango na mama jeune ya 10 edof lelo yo aibi dija zali nani e pito lakisa ki bango ndenge papa ki sokela zako lobaka kubata na matadi na randa kaseti moko kimbangi za sengila azalaka observateur à cause de l'observateur de pas de face à l'acteur donc jeune kimbangi se cause la gaoyen ko vani no ka c'est comme nyozo le ketali yote donc la qui sait qui même la teli na bango et tamboli na bango parce que Jérémie azale ki mwana moke menzambe pe pona gaye déjà alors biso pe tozali ja ba pona mine to mona na ki na vale donc za biso oyo alors esengeli tozala ba jeune oyo bolingo be komisala voilà mama okoloko na ko lobanisi kawa. Il y a solo matondi, matondi mingi papa, et sengo makasi na biyano oyo tozali koyoka. Et bongo sikoyo tozali susu na mutuna, ya solo ndenge tolobeli likambo ba jeune, wana kadrimi zali makasi bokoko tozali koleksa na ba jeune. Ba jeune na biso mingi babotami awa. Muno koyamboka ba ebite. Papa Simo Kimbangu alubi tolakisa bana muno koyamboka. Na ebite na paroisse ya Düsseldorf mingi ya bilenge na ye awa na yoki bazali koloba Deutsch kasi boni boni bokosala pote bilenge wana bayeba pe mnoko ya mboka na bango pe tomoni lisusu tata Simo Kimbangu alakisi biso écriture mandombe toyebite soki na paroisse ya Düsseldorf bolakisi pe ba jeune bayeba ete biso pe tozali na écriture na biso mandombe. Merci mingi mama journaliste kesho malamu. Et si kawana osimbi mama toza simate tozonga pe simate ezali déjà ndenge papa évangéliste autour loba na 2019 na août na memaka délégation ya bandimi et la majorité bazikona na ba jeune na ya faki na bazana kata MSK papa sepela ki mingi pambate ba solola ki na papa na Lingala bato ba ukasa ete bana lemane to pai babimaka babibaka Dodge ndenge mamoto loba non ndenge munaki bangwana soko tuna kibao na lingano kuzayana nayo soko pomeki kikongo okuyoka ile anu nayo na mikoeleka ki ndeka papa sere vanisha kuzuko loba soko zala ki covid 19 te mbele si baposa ni awa kure kongo pesa maka kure kongo pesa maka ne bazana bazaji na ma notion ya kikongo soko tune ba mpisi ba mbote kongo kuzwa pe response nayo soko propose question mama na kongo ba ko répondre yo donc to lobaki na bango nde na utu loba ete bokoko na biso kozonga semate parce que to boye kozala ndenge na kati la discours ya papa Simo Kimbangu na Sunday tozala bankuta za mindele non donc bien ki bana poto me esengili ba ye badabore pai baboti na bomba uta e pai bango ba uta pa maso ba boti ba uta kuna ndoyo ba uta kuna lo yango tozola kisa bango na Lingala omuni awa tozala kutotei ba uta kutaya biso français sanga na Lingala ba yoka kindengo mona ki bango na bazai kolanda donc kikongo pe ndengo landi lelo ete mokolo maposa sposo pardon soirezo zonga kikongo pe kuna bango linge zonga pambate bazo declare pe deja po bazana nango na ntsai ndenge tata mulimu sanza zo bila kono kombrese bazana nango na ntsai ete ba prende kikongo monoko ya nzambe na bango papa Simo Kimbangu do mama kote wana toza vema kukene liboso je kwa bie papa bobeza wana azakije kontakte so na bosa nite metz fwa po baya kula kisabana pe awa kriti mango dombe le programme est là qui était basé sur le Congo, à même tu as besoin de critères mandombe. Alors programme est là mais qui moi compte tes là mais qui même maman Lina azagana azam maman Nabiso na paroisse ya Frankfurt, hier azali awape na compte cash chargé à critères mandombe, basé qui j'ai contacté. Donc ndenge makambo mazongi alima, to na banza pe na qui Congo na critères mandombe, ezali ko zonga sous supporter bana pet biso sto yekola. Do mama tuzongi sima tu tikali sima ti pardon. Ya solo matondi di matondo mingi papa to sepeli ko yokete ba jeune ya Düsseldorf bazali ko yekola munoko mboka kikongo pe bazali bongo ko yekola écriture mandombe o ezali héritage monene tata Simo Kimbangu apesi na biso ba jeune na ye o tozali ba na ye na kati ya Lingomba
To kanaki kotuna motuna moko pona o etali bongo discours ya mbanza sanda na oki papa pasteur a flashé moke kuna kasi na ebite papa soki to kotuna motuna yango metokoloba na biso kaka posa na biso ezalaki ya koyeba discours wana pamba te toyebi ezali lokola pe tokoloba quelque sorte base ya bakimbangisme fo biso toyeba discours ya mbanza sanda pe ba jeune na biso esengeli bayeba de fils que contenu nango to pe résumé na yango soki tozwi discours ya mbanza sanda soki tozwi prière à le 6 avril soki tozwi tango kili te kobandaka nsilwa nzambi toyebi te me ndenge toyoki papa alobi tokanisi ba jeune na biso bakososolaka to pe bazali na mwa idée na ba o wana ndenge totangi pour ne citer que cela. Merci maman mutuna kitoko. Ba jeune na biso ya Düsseldorf ni ba passer à l'obi ba bazongi simate. Tozara na décembre 2020 awa tongi na conférence sur la jeunesse. Likambo yo lobi ya discours en bazansanda ba jeune bazana ngo na documentation. Mais eloko ezali ko zanga bango et tout le temps et alité et pendant que décortiquer en haut paragraphe par paragraphe bah ma communauté en akati mais contenu comme tel basan na yango ni kambolobi ya toyimba ginzimbo et bandili ya culte na biso si loin zambi pas passer à sinba sinu za souligner au gito ko été ba yoko la ki Congo ma kamwe lo ma na nzimbo wana ba yibi yango ba yibi yango ba yoko romper na lingala tant sto yimango na lingala ba yibi même na kikongo ba yebi eloko nini nzambe azako na place wana eloko e markaka ba jeune mingi na place wana o esika to yemba na refrain musala ya nzambe to sela ngo na solo ba jeune bazar tre tolo ba nini balandela likambo la lettre kwa moindre likambo ngai na zana bana e bazala ki awa moindre likambo ba monde ke ipine ndinge longo banite bazungu sanga siko na place wana ete musala ya nzambe efi salama na solo ah me bolbaki na biso boy me to moni ngombo ete ndenge nini ba jeune bazadi en tout cas très actif balandali kambo à la lettre ndenge bololeli yango ndenge efi kindina mais to mona ka que makam mingi sala makana théorie na pratique sala makate pona nini ezali vu ya makam tout na mokili bon bazana ba jeune bazana expérience sur zone na ngote ya monique to na mwa kokoso pona ko transmettre mwa makambo bala moko mais ko yeba makambo yo lekana kati na lingomba bayebi to lak sabango comment ko bondela et sika nini to zali momani ni zali et sika nini to zali di bonde nini yo ko sala place ni to zali bayebi même na kati na ndako nzambe même na ba soirée même entre ba ngomba jeune to terre bon même discipline entre les jeunes bazala na yango pour des disciplines wana yango pe ba ko la kisa mukana nzambe lobi na psaume 78 ke oyo biso to yebi to laksana na bana na biso po ete bana na biso bango ba laksana bana ya bana na bango voilà mama na mukuse o na koloba pona likambo etali ba jeune na biso na paroisse ya Düsseldorf ya solo to zongisi matondi epai na bino ba papa pasteur na biso pona biyano kitoko o bopesi biso pe esali penza malamu koyoka ete ba jeune bazali vraiment encadré pe bayebi ba nzembo bayebi ba contenu na yango bayebi losambo na kikongo bazali kolanda mateya pe bongo na bongo ezali esengo mingi pamba te lobi bango nde bakozwa relève kasi po te tokende na biso kosukisa motuna oyo tozali na yango toyebi te papa koyanola papa pe epai boya koyanola le 16 août ezali koya ezali bongo milulu oyo tokokanisa bokabwani na bonzoto ya nzambe na biso tata Dialunga na nkolo Yesu papa pasteur chargé évangélisation ya solo ndenge totunaki na ebandeli kolo Yesu oyo biso tokosambelaka na oyo biyamba mosusu bakosambelaka bino en tant que chargé évangélisation lelo oyo soki bolingi koteya na mokili oyo bayebi tata Dialunga na te pe oyo bayebi tete mokolo na ye ya kufa ezali bongo le 16 langage nini bokoutilize mpona kolakisa bango ete ya solo tata Dialunga na ye wana kolo Yesu pe abotama date boye to pe akufaki solo na le 16 août 2001. Merci maman na mutuna na yo.
pour d'un côté il dit que papa dit à Lungana na mokili mobimba et singeli tout se basé na Bible parce que bato mokili selon le bika kaboyé abino bakimbangise bolbaka ka vaguement est-ce que comment ma wapi bisu zonga na Bible pour na nini parce que tant mokolo sa lobina ba Yuda kala ke likambo bino bo baby si bokolande la romo sika dit le roi qui était dans Matthieu 21:43 pour l'année en musique mais tant que la kai kokokana kolo Yesu ye moko avant kende a pécé la kai été ngana kei na kotinda musungi mususu to bengi moli mo centre a kovana na bino libela na libela kasi mokili e koye ba yete papa simo ki ba mutango ya ye akawena banzame misat ni na lobaki yango papa kisolokeli papa dyangenda ba kei. Mais tout bon sonate, parce que la biso ke bango misat bazali be mutumoko. Tant mon papa qui se loge la kei, tu lobi ah akoufi d'étranger. Papa d'angena ah akoufi d'étranger. Mais tout bon sonate ke bango misat bazali ba koti na mutumoko. Papa dialunga na kiangani na tango na ye, tango akomi affaibli, aza ko loba na tata na biso ete ye akoufi na kambate. Akoufi la peine étranger te. Si quoi a tiki biso na espace a kokufela wapi alors tango papa Simon Kimbango ningala taki nzoto apoti bana na emisato azan nzambe moli mo santo mission na ye il faut et continuer toujours ninga botaki banza emisato nzambe tata ki solokele nzambe mwana otobingi papa dialungana Dieu le fils na Dieu le saint esprit il fallait Dieu le fils atikala pa ko sa mission na ye. Tant que vous avez une mission, vous avez une mission, vous avez continuer mission, vous avez une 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 mission, et je crois na mai 2000 à le bique 2001 kolo Yesu ye mon kolo sabi noele mbala misato pe moni ke kolo stova ngina ye yo bato ba vandaka na ye pembeni et suki to tali ba to basi ba kufi docteur Nzinga ba ba mona même bilembo na nzoto na ye atake kolo Yesu ba mona ye na ba cicatrice a na maboko na panzi ba mona yango. Il y a un abisso, on attend, on abisso, on a une tempête, le fort, on a eu croire dans mon lieu au Monsanto. Kolo Yesu, a tiki nzo tonaye, a pesi moussala na papa, ya louma na kiangani, na ninga kineki na yena dato yo, biso to yebi, ya le 16 août 2001. Merci, papa. Ma tondo papa, toko mi na biso vraiment na souka, kasi yambo to sili sa pa, pasteur, toko tu na kame, moutou na moko, tomoni, papa, simo kimba on kiangani, nzambi mon lieu Monsanto. Après centenaire abimi na mboka Congo, Congo Kinshasa, akei penza liboso na mboka ya Congo Brazzaville. Pe na slogan tozali koyoka balobi Congo Brazzaville nde ebandeli ya makambo. Toyebite papa pona bino bakambi nini penza oyo bokoki koteya na biso bandimi o toko ko simba na déplacement wana oyo papa sali e na mboka oyo babengi ebandeli ya makambo. Matondo mingi ya majournaliste, okolimisanga ye eloko moko tobosanaki na papa evangeliste ya kokompleté si la jeunesse. Chaque fin ya mois, mpona konkade toujours bajeune, tozalaka na beko awa. E na beko wana, nde esika susu topreparaka bajeune. Papa président azalaka ye na bakestionnaire bapesaka ye, nsima mabondeli ale bakotina masolo mpona kosola na bango, mpona toujours kolendisa bajeune. Donc on a élément oyo tobiyan tobosana. Ya solo mobembo ya tata Molimo Santu. Et ça les surprise na batu mingi parce que papa tango bimagi nkamba rubi akena Kinshasa na komi na Kinshasa même pas une semaine yewa na kati na ngambo kokoma komi kuna muta yeba ki parce que plan ya nzambe eza ya nzambe programme ya nzambe eza ya mutu te biso nde tulanda ka programme ya nzambe kokoma koma kuna makambo azali koloba na makambo azali kosale mona ni ete ya solo ndenge na lobaki o depart ete nzambe atonde page pamba te tango atikila kitango mola iso kisanta pesa kisata asali nyoso asali kina mukili
kasi nzambe alobete sikoyo azongeli akena Brazzaville atelemisi bendele bendele zali pouvoir za elembo ya bokonzi lo bokonzi atasimo kimbangu lokola lobete Brazzaville zali bandeli to moni kuna nyoka oyo akosaka dana Eva monani kuna na konzulu et pa lobete Brazzaville zali départ ya moto zo bena e bandeli pamba te ba ko connexion dana F bavanda ka kuna na konzulu yango to moni ete meme nyoka oyo ekosaka bango et monani likuna e boma mini pe kuna to landeki ba image to yaki ba commentaire donc ndenge papa ke kuna makambo mabandi tozolanda ndinga zoloba ndinga utukulanda avanti raete sikawa to komi na tango oyo ya kimona meso to mona toto laiso ba pesa bizu toke na laiso ba to basenge kimona meso pamba te ake ko banda makambo ndenge tango pa banda makambo na 21 manso ya mabeba mona na kisiko nzambe alubete ah moto pe azo tozomo na pasi mingi sibo so tozo ndima oui sino tozo conscient que tozo yo ka pasi alors nzambe ya moli cette pasi et si la bana nayi ba sepela me ko sepela na pe mama biso ni ozote pamba te bana bilembo bazali bana pe oyo batobe basale balati bangeso ni bazali ba moli so ba ko sepela te yango na papa ke obandela kuna pamba te tolbiki Congo Brazzaville bandeli ya makambo et puis tout le monde qu'on a dit qu'on a été tout bon qui s'est maillé les wapi na banza Congo donc peut-être tout le monde qu'on a été banza pour qu'on a été makamu mazali yangona mama mobembo ya tata muli mosantu ezali nde ekeko banda nde makambo oyo plan ya tata nzambe ndenga bongise la yango yango tout moni bende la tata muli mosantu telemi et puis mouto mouto kokiti sa mouso azali te pamba te nzambe sosi a telemi a telemi pour tout yemba benza mto yemba on a nzembo Nzambe a telemi satan a telemi mete satan a telemi ki mesiko yo azasusu na pouvoir ete pamba te o ino so nzambe tan pese ki ekoki o ezali tango a tata muli mosantu na bana na ye denga lobaki avantiere ki toko longa be toko longa te toko longa na baye toko landa ye na bolingo be komisala na solo denga ututu na nzembo ya silwa nzambe o tuzusala musala na solo o tuzusala na solo bangune ni toko longa mama donk yangwana batia ba mama eloko na ngolo baisika wande ya wana ya solo bendele etelemi bukonzi ya tena simango etelemi ekozo nga zosi matende nga zobaka avant avant donc eloko na ngolo ba mama ya wana mobembo wana ke ko deklashe programe nyon spiritual tata nzambe esengeli esalema yango wana na ngolo baisika wana kombo na tata mwana vitaza mulimo santa koko makimbangiste est-ce que ezali obligatoire pour na biso batu moindo tope ezali libre choix ya mutu. Merci maman na mutuna nayo. Na beaucoup c'est pas mbaté et onde mutuna na biso ya soka. Ko makimbangiste ezali choix ya mutu te mais ezali ne vocation. Parce que depuis 1921 papa Simon Kimbangu a telemi sangi bendele. Ce qui était là babu ni sangi ye batumi ni bazali na kati. Mundele a compléter que vraiment des connaissances bato moindo pour être babo maïsola papa Simon Kimbangu mais les camarades nzambe ba kuliko kuma yango te nzambe ba kanga kayete ndo mana nzembo nzambe ba kuliko kanga yete mutoyo alinko koma kimbangiste na makasi akokoma kimbangiste te il faut molimo ya nzambe eloba kati na ye pour être kokoma kimbangiste mais pour na koloba ke muto aza obligé akoma kimbangiste eza pasi pour ma camarade ils ami balé na katiwana batu mususu ndenge to yebi ba papa Simon Kimbangu basi limité wana mais kokoma kimbangiste balingi ngote soko nzui iso na tango na kala batu nyoso tute balonga ki kaka bapona ba ba rolongaka wana mukuse mama papa pasteur na mukuse pinza tozana posa pia e na mutuna wana ya solo merci mama ndenge papa vanchalo bi kokoma kimbangiste aka par force te kana ko pesa ndaki sapanga na ya tujo ba example tozana ba parents mingi na lingomba ba boti bana na bango posa na bango pe bazala ba kimbangiste ba encadre ba ngope na nzela oyo mesuka suka batikala na biso te na ko pesa ndaki sa ba bana na biso mingi ya bambuta na lingomba na chupa zali pe wa na Europe mina lingomba tumuna ka bango te alo papa jangina alo ba na biso te être kimbangiste ezali vocation donc faut etangama
ndenge tu utulo bala kama jeunesse donc soko za gino pe valeur on ante okoza la peine quantité ya ngondo na bakimbangise mususu ndenge miso bazo batolana ka papa César soko na nani ke bakimbangise tour bazali aya me lokola atanga ma itazala na kati e moma doni akenai bolandi bolandi akenaye abo alingiso ko yoka makambo yote donc ya ngondo ezala ka par force te ngai na kupesa ndakisa nanga moko nazakana na sentiment na zaki mbangi sete et puis nazaki pina lingomba tena kula kana ute jusqu'à ce nazaki na deuxième secondaire mais mukulo na kumaki mbangi sina nga motile na ibate nini memanga na kumaki mbangi parce que tata na mama na nga ni famille na nga bazaki bazaki ba mbangi sete soki ba mbangi ba koti le bazo kota ba leki ba neve ba news peut-être na sima na nga mais mon limo anza melo baki na kine kula na malongi bien qu'entourage na ngai zaki ba mbangi sete mais na yoka mungomo wa bino netina kino landa malongi loko zo pusengeza na yeba mote tile na landi malongi pena kuli bena za kena nkamba sana na za kimbangisi do yango mama ko za kimbangisi za par force te suko force mo na ko makimbangisi suka tanga mwana ngote akupengwa na yika kapamba te ezali azana vocation na yangote donc yango lilo ba tukanga biso tukanga ma message prophétique ya ba papa papa dengi na sakola biso mote ko za kimbangisi foza la na vocation yango na mamesiki loko na kolbesika wana ba forsa ka moto te ya omuna ba musu abali mwasi me alinga pe mwasi na kumakimbangisi abali mubali alipe mubali ya kumakimbangisi mesuki itanga mana opete ba kuza aramuka ndenge wana mubali kimbangisi mwasi no kimbangisi mususu mwasi kimbangisi mubali no kimbangisi pamba kaza na vokasi wana te donc yango na bolo bale sika wana ya solo totondi bino botondi bande kubalandi na kanisi tulandi na boke bimingi penza maima soma lobami epai ya bakambi na biso awa na mboka ya Dusseldorf ba jeune ya Dusseldorf ya solo bazali bongo kokamba mapenza malamu bazali kokota babeko bazali koyekola kikongo bazali koyekola maso oyo ezali bokoko na biso yango ezali esengo mingi pe tozana elikete na mikili mususu pe na ba paroisse mususu pe ba jeune na biso lolenge ba oyo bazali kokamba ma ndenge moko pe bipai na bipai ezali kosalema bongo ya solo mwa mituna mibale misatu oyo tokana ekotuna na bambuta na biso yango wana peto yoki ete koko makimbangiste ezali kambu ya vocation bakokotaka na makasi te bakotindika rape moto te ndenge papa diangenda lobaki soki tozalaki na ye na likolo te awa na se pe tokoki kozala na ye esika moko te soki tokomi wana bandeko balandi totondi bino botondi topesi merci mingi na papa pasteur charge evangelisation pe papa pasteur responsable merci na ndenge boyambi biso na mboka na bino tozongi na esengo mingi pe totikeli bino pe esengo ya tata Molimo Santo topesi mbote na balandi nyonso ya ratelki nde tomonani mbala ya sima ciao.